Mbote na yo tata, mbote na yo mama, mbote na yo elenge, mwasi to mobali, oyo ozwi ngulu ya kolanda ngai na tongo ya leloyo. Kombo na ngai Papi Mavuzi, nazali koloba awa na mboka ya France na Paris. Lokola Nzambe apesi ngai makasi, apesi ngai ngulu, yango lelo oyo naye kosolola na yo esika nosozwami na mokili mobimba. Ndeko na ngai, napesaka mingi ba emission ya kikongo ya leta, kasi lelo oyo nalobi na koloba na Lingala pote moto nyonso ayoka ngai esika azali preske na mokili oyo. Mbote na bandeko nyonso bazwami awa na mboka na France, na kati na Paris, na Belgique, na Hollande, na Bosse-Minute, na Espagne, na Grèce, na Italie, ebongo na Suède, na Danemark, na Allemagne, pe na Angleterre, na Irlande du Nord, Irlande du Sud. Bongo bandeko oyo bazwami na Etats-Unis d'Amérique, na Ohio State, na Chicago, na New York, na Washington DC, District of Columbia. Ebongo kuna na Canada, na Quebec, mbote na bino banso euti na Papi Mavuzi. Ndeko na ngai yo kuna uzwami na Oseani, na Asie. Epe kuna na Afrique, na Bosse-Minute, kuna na Afrique du Sud, na Angola, na Luanda, na Cabinda, na Confufu. Esika nyonso bozwami ndeko na ngai mbote na bino. Ebongo kuna na Congo Brazzaville, na naza komona kuna na Pointe Noire, na Lubomo, na Lutete, mbote na bino banso. Ebongo kuna na Gabon, na Libreville, mbote na bino euti na ndeko na bino, na leki na bino Papi Mavuzi na France, na kati Paris. Ebongo kuna na RDC, na komi na Matadi, komi na Mbuzi, komi ya Nzanza, na Bosse-Minute. Muna pena mwanda, naza kumuna na Boma, na Bafle Vinyo, sombote na bino na Katarati, na Mpozo, Tika Sangu. Ebongo na Luozi, na Disekteri, kuna na Mboka Kisasa, na Bosse-Minute, na Mbandaka, kuna na Lubumbashi, na Kasai Oriental, bino bansuza kuna mbote na bino Tina Bandundu. Bande kuna nganza mapisa bino Bukasi, apisa bino Kimia. Ndeko na ngai na ningaki korapele mutu moko na tongo ya leloyo, ifoboye ba tozali na mwa ya Desembre. Mwa ya Desembre ezali mwa ya bafete o tozali koprepare mpona Noel, mpona ndenge Yesu Masia oyebi, ndenge bato nyonso basepelaka o baza bakretien mokolo ya 25 Desembre. Mutu nyonso azali komilengela, tozali komona batata, bamama, bao bazalisa na mwa mosolo, bazali kosombela bana mwa bilamba, mwa biloko mikemike oyo bakolia, bakomela. Nyonso tozali komona, toza komata, tozali kokita. Mpe soki Noel esili, bato bakoleka na oyo tobengaka bonane, bato nyonso basepelaka, sokozwi ngolu ezalaka malamu mingi. Kasi ndeko na ngai, ifo koyeba eloko moko, ndenge balobaka toujours, prudence c'est la mère de la sécurité. Yo tata, yo mama, yo elenge, mwasi to mobali esika ozwami na mokili oyo, yeba ete nyonso oyo okosala, ngunia azali pembeni, azali kotala yo. Me mutu na mutu akomituna, ngunia nde nani? Ndeko na ngai, mokili oyo eza na makambo ebele. Tozali komona soko omituni sikoyo komona bato ebele batiki biso, toyebi bato ebele babeli, bamosusu basali ba accident, balima mosusu eye ndeko na ngai ezali ba volonté ya Nzambe, tata Nzambe kasi balima mosusu mpe eye ndeko na ngai ezali volonté ya Nzambe te. Oui, toyebi ete nyonso esalemaka na volonté ya Nzambe. Soki Nzambe aautorize eloko wana te, ndeko na ngai ekosalema te. Salimu rectification na esika wana. Kasi ndeko na ngai toza komona makambo ebele na mokili oyo. Bato bazali kokufa mpona nini? Moninga soki asombi mwa eloko na ye ekomi probleme, moninga soki alati na ye kitoko ekomi probleme, moninga soki atongi mwa ndako na ye ekomi probleme, moninga soki asombi mwa motuka na ye ekomi probleme. Mutu mosusu akolinga te yo ozwa na vie, alingi kaka ye kaka ifo azwa ye kaka fo bamona ke ye nde aleki bato nyonso. Ifo kaka ye ndekoaeza ndekonata toyeba kokabola ndambu ndambu, ndenge balobaka toujours le panier circule encore. Yo obuzwa ndambu, moninga pe azwa ndambu, pote
Moninga pe azana bana na ye ifa bokola. Mais yo, olinga ka yo kaka. Un jour la trop gagne, on risquera de perdre tout. Ote mama me ekumi partout na mokili. Surtout kou mouna batiba oke na fete. Moutou msoufou ya ye kaka wana na misu a empoisonne moninga na ye a boma ye. Azoko fien la ye a luki na balole nyo so soufou a ye te. Parfois a koube nga batou msoufou. Ndekona ay to salabo te bini bo matakou na to salabo ye. Moukili koyo to ye mitende kona ngay to zari kakende wapi. Moninga msoufou kou mouna nzamba kambole azo salam sala ne bien akompanyi. Loko la bape siye promosyon na mousala. Maninga mitema e baby. Bazali kuluka nengi mikakila kubo moninga wana kunde kona ngay. Yo ufuka na moninga yo kusela ye mbe. Kuyote moninga nazana bana. Nazana bana kwa zana libo tefaliesa. Nazana bana fatangisa. Suki lolo yo yo gomi moninga. Siku yo bana wana. Nani kutangisa mamu. Ezali malamute. Oyo yo ulini basala yo tende kona ngay yo kusala moninga te. Lelo koto zali kubo na makamu ya nenge na ya nenge nde kona ngay. Mtu msusu akuyana ndaku na yo, akoti. Yo zungu mpaza koseki sa yo, finalema azali lu. Ya katipo suyo meme. Tango yo pafua mkizwa ino kukuna na kuzini, ye miso pia ni upia ni ndaku na yo zoye bate. Musala bakalitile po, uya subi deja televizyon, uya subi deja konjilater. Ah, ya musala ya mabe, mekuza koseka. Ndaku na yo mkile boyo, isa subi ya kemo. Mtu msusu kwa ya nandaku na yo, akumuna mbali na yo, msu na ikumi mayele mayele, akumuna mwasi na yo, msu ikumi mayele mayele. Esika nini, tukukiko kimela. Esika kaka tukukiko kimela, ezalika kana nzambi, ezalika kalu sambo mwana nzambi. Nikunanga esika nisu zali, ezalika kama bonde ni, kaka mwana nzambi na yo. Janelikia, deya bana, deya bana, deya bana. Bana mamayi, utalaka esika ya kuliela. Utalaka nani kuya kusala kamara dinabino. Sene pane mporte kika kusala kamara dinabino. Esika nisu mzali atana kila sibo kumba ba sekri ya nda kukuma. Papa nabino kwa usuba ilo kukwepo kino beti ya ispura kibanda te. Munguni suka zula kafuiti ya likambo muko ya bulamu ya ina nda kuna mi papa mama. Mwini mtu msusu pesa la yembote. Ako makanda kanda linga kayo susute. Puna yu nzamba za kupambula yu. Puna yu zuzo mba sikse na yu. Ye motema e baby. Do ye alinka kayo ifuza la kaka ndengo na yu. Ifuza la povre. Ye kaka mwono na kadanje. Me azako ye bate toute vanite dans ce monde. Biloko nyo sotu zango na mukini ndeko nanga egotika la nango. Na yango ndeko nanga ito kabula kandambo ndambo. Kuhina ndeko na yote. Kufinga ndeko na yote. Lelo tuza kumona makambo ebele. Usali eloko te kumona mtu sato. Azo finga yo na Facebook. Azo tiola yo na ba WhatsApp. Azo tiolo na ba YouTube. Meyo yebili kambote. Mtu msusu okumona. Natango oyo. Ako chane publicity te. Yazo zilakaka yo ocha oya yo. Bongo yepe abani kocha. Ndeko na ngayi. Nako yebi sayo eloko moko. Tango yo uzali kolanda muninga na yo. Yebaka tatanzambe pesima za kolanda yo. Ezalaki na tata mwe ya chasseur amona ki nyama. Alubitika na boma nyama oyo. Ye tanga zo fiela aboma nyama wana. Orie kutatala susu pembeni pembeni ten. Ye azo tala ten. Orke tala mama na nguma susu zagi pembeni na bimbo. Lekola mtu amona ni ngapi na jubilo wako lia. Ponga na ngaki na zwa nyama wana. Ye azo fiela nyama wana. Ngapi tika na la lenzala. Kuna ngayi. Tango kwa chasera atire nyama wana akufi ya kui. Yazo wela poki na kuzwa nyama wana nguma pe alwe ngape ya ngopi na zumbi loko nangai. Nguma pe alingi alieye. Liku nangai zanda nga mikona mkili oyu. Kukana muninga na yuma bete. Tu sala bolamu, tu lingana. Linga muninga na yu ndengo kumi linga. Kukusala muninga na yuma bete. Yuzo nukwa obu mwande kuna yu. Obu maliki na yu. Obu mama na yu. Obu matata na yu. Ezali malamu tende kuna ngai yepe. Azali mtu ifa vivre. Tolinga na tozali biso na biso. Nzambe mtu akela kibiso na mkili oyo. Usala muninga na yoma bete. Bama oya fiti ndeko na ngato sa kapina. Nani oya yaka nandako na yomengi. Mtu msusu yaka nandako na yote. Kumuni akumiko yaka yaka nandako na yomu. Ifuko analize ye bien. Eske azuya na mtema ya nzambe. To azuya na plan po a detruire yomu.
Papi Mavuzi na France na mboka na Paris. Que Dieu vous bénisse. Ciao.